Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte pe bakufi. Lala lulala. Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elenge. Mobala aleki mbongo asuka sanza pe na elenge. Ebele ebele te tokolia bongo. Ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma. Ndakala meli ngando keba nioka. Mibali oyo bakabaka te sukasuka batikalaka bango moko. Amen. Mbote mbote esika nyonso bozali, grâce ya Jésus de Nazareth eza na bino, etambwisa bino, ebomba bino na ngolu na ye. Amen. Bandeko na ye kaka nasowa na bino, keba na mutu oyo ozokende kobesa ye sango, keba na mutu oyo so boza na problème okenda koyebise makambo. Faites attention, okosimba touche na kati ya foyer na yo. Nayeka koyebisa bino, apprendre ou à laisser. Keba na ami intime oyo otiaka motema. Yuda nde ye wana. Keba nyoka akobima bilonda na kati ya vie na yo. Bilonda abebisa makambo, bilonda ye wana. Keba, keba, keba. Moninga malamu azali kaka Jésus de Nazareth. Surtout bino boka na système, soki toswani nake koyebisa nani, nakoyebisa camarade na yo. Oh, yo soki noyebisa camarade na ye wana, oh, aoke oyebisa bongo soki alingi yo, nani akoyeba na nsima? Yo yebi soki aviyaka mpe yo. Bato nyonso bozwa bango kaka na facilité. Yo ozokende koyebisa camarade na yo, o te mobali na ngai, bango mponi bayaka koyebisa makambo na bango te, couple na bango. Oza zoba, wa zoba, zobete. Omoni osimbi touche. Oyo kaka touche moko eza nini te, bana mama, keba na mobali oyo telefone elelaka te. Esimbi so touche. Keba na mobali oyo telefone ezalaka, mobali oyo akotaka ndako mbala moko, so akoti, akoti libela. Yaya, keba, bapapa na biso babotaka bongo. Akotaka 16 heures, nzoka abota, asaka makambo na quatorze heures trente. Mpo na kokota zemi ewumelaka te. Keba na mibali wana. Otenga, ah, je l'aime pas sortir. Keba na bango ya okosutuka na immeuble azwela o mbanda. Nga na bimaka te, je préfère rester à la maison avec les enfants. Keba, keba, kolalisa pe bana bimi. Ewumelaka te. Faites attention. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Argent pe brillaka. Keba nyoka. Allez tsakulu. Leki nanga motema. Allez tsakulu. Oh. Keba ne loko ne brillaka. Keba, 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 keba. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. On a l'andé sika moi ezotsona. Keba. Asili pesa moi okotikala. Soso ameli ngando okobika te. Basa bazoba boze ebele. Excusez nga na employé mwana. Basa mayele boa mingi te. Mi yo boa na problème na mobali na yo. Boza problème na mobali na yo. Okino koyebisa siko camarade na mpo asala nini? Ye moko kuta aza incomplet na ndako. Yo oza complet, ye aza omoni siko sika bosuki. Bana mama, na mokilo nde tozokende, ye moko il faut za mayele. Il faut za mayele papa. Mwasi nini mobala, mwasi na yo ba camarade nini aza mutu soko soko mi na 30 à 35 ans oza sumu wa, soko soko âge wana soko tambolaka en groupe ozaka toujours zéro, oza na projet te. Olingo sala projet bo moko kati, eh, va moi, kam, ngona ka camarade. Ozo, ozo kola kaka na buzoba na zobek. Okoma système kaka ya kobamba ba manzoto, hein? Akoma yeli biso biso bilonda moko auti Kinshasa kuna o Israël aye alakisi bino. Azosala biso gymnastique akofuka mais atie boye. Lala lulala. Depuis Kipomba, tembe na tembe. Omoni biloko yango. Changement de fréquence. Oki lelo nga bien, oki longa biki lelo nga mabe. Ekomi bongo. Eloko nyonso ya nzoto ekomi, il faut batela yango. Tala ye wana ndenge akotisi mpe mbongo, hein? Po misusu oyo te nini? Kaka na kofukama wana ndenge atie biso nsima bo mbongo mpe ezoko. Namonaki mpe fiso site, mbongo ezokota. Longola distraction na babuzo, longola na bazuwa na bino buzoba bosalaka. Tala libala na yo. Lelo, nana sa, lelo siko suki wa. Ya nde, ndeko na biso wana mwasi, erreur asali. Soki baswani akendaka kaka koyebisa mobali, camarade ya mobali na ye. Camarade mobali ne wana nzoka mfiyaka couple na bango. Boya no mobali yango. Yoka, omoni? Tala, bana mama, soki omoni na mboko nde toye toye kokutana biso na salio drapeau, zala mayele. Bana mama biso bokoyinanga, zala mayele. Bakomini mosusu batikala bango bakoma baza bacélibataire, surtout Sarcelles batonda bacélibataire basebele mboka na mboka kala. Sarcelles tala bacélibataire mama baliaka RSA koleka kutu bafemme mari kuna, kuna na Sarcelles mibali nde bazwaka mbongo koleka basi. Okoma lokwa na Sarcelles e Sarcelles mboka wana, mboka batango epai ya tango avandaka na mama o kuna oboya oboya te. Mboka batango bango moko bazwaka mbongo RSA, bazwaka mbongo CAF bango moko kuna, basi bamona kuna. Tala badivorce eza kuna, bango mpe baa na songisongi sikoyo ya telefone, eh? Sarcelles batelefone basongisongi bongo, surtout kota na marché na bango, yoka songisongi ya babafle kaka tante azochange mbongo, bonzoka azotonga na sa mbongo wana lala lulala ebele ebele te tokolia bongo. Sele osikam tata mapasa epanza makita mosusu yo, ah, yo ekendaka bongo ngabi e yaya keba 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 keba. Ata osutuki deja, moto asa kote na ndako yaya, moninga malamu azali kaka Jésus. Yaya, camarade nini oyo okokozala na ye? Yo ozokonfie ke olobelaki makambo, nzoka ye azovie yo, anviaka mobali na yo. Toboyani, nalembi ye, nalembi mobali. Camarade azopuye siko oboya su mobali yango mpo azwa yo. Ye kuna ye mpe azobebisa ya ye. Ngai nalingaka nanga mwasi wana te. Soki obomi libala, tokovanda biso petit garçon. Mobali wana azoniokola yo, azoniokola yo. Me mwasi no na mobali, mwasi no na ye baza bacamarade, bacamarade. Me azo ye azovie couple baninga mpo boteteya bino, bolingi kaka bato bakopolokopo eteya bino. Bosi boyaka mbango ya oyebisanga mpo ane noko simo loba nga te. Nalobaka bino nyonso boyinanga wana, bokoyinanga na bambeto wana. Ntango ozomeka Dubai, ozomeka, ozobaluka bokamulango, noko simo nde naligine oye kofinga ngai, osali faux compte mpo ofinga nga. Esalaka mpe bi ozokotela nga bapoint, ekendaka bongo lala lulala. Claudine Eyale, la femme de Valère na Grenoble, ekendaka bongo. Nga na kotuna mutu te ntango napesaka bino batoli. Yo mwasi ya libala, yeba limite okoki kozala. Moto azweli libala, moto azweli akoti na ndako noka tonga noka kotongaka mwana mwasi ala ndenge ezalaka bafie. Nga nakei basisasisa nde babomaka libala. Amemi biloko aki, bapesi ye place. Yaya, ndenge tozoyi biso camarade, moto akota na ndako aza na zemi, nga na puye na ngai parce que nga na puye ekendaka bongo, ekendaka bongo, ekendaka bongo mpo boyeba yango, ekendaka bongo. Mwana mobali wana asimbi mutu, camarade ne batanga na ye soki na Kinshasa na bekole moko kota Njili, batanga ne kuna soki na bekole nini yango ya batechnique soki nini alobaki ya camarade, bayebani famille mobimba ya mosusu. Mwasi siko basi na bango, mwasi ne pa boyi ye, ye suka azwi fille wana ya camarade na ezalaki déjà copie préparée. Bandeko ya basi, boza mayela moke, makambo nyonso bolingi kobeta basecret. Yo oza na problème na mobali na oyeba nani okende kotuna koloba. Motu nyonso aza na don wana te akoya kopesa otoli mpe ovandi na liba. Mosusu anviyaka yo, okoyeba ndenge nini? Ya moto akei mosika, moto azwa ye kaka kama baza neti siku mwa fiana na ze ndeko na biso wana mama akoma kolala na bavalium. Babine docteur alobi na ye ke non, akoma lokola azoreve, tension ezomata. Ngabi ye Nzambe wana nyonso ezomeme na AVC. Ya zala mayele bana mama, zala mayele. Etali bino, eh? Oboya oboya te, esi azwi aremplace mobali na yo. Anko mpe garçon mpe akitoko, alataka bien. Ngai yo moko mpe mwasi, soki olingi obongisa mobali, oyoka moto kobongisa eza nango te mpona koli. Ezalaki deja eloko moko balinga na bango banda ntango azobisa nga biyaya, ntango alobi balinga bikata. Ozomona teke mwasi ono mobali babanda na bango banda kala. Babanda na bango banda kala. Keba na mwasi ayaka koyebi soki mobali na camarade nazo alingaka, kangisa moloba, kanga monoko no yaya. Oya koloba wana eloko nde ezolakisaka yo ndimaki to boyaki. Bana mama, keba na eloko na camarade oya koyebi so na mwasi, hey, moye camarade no azolinga nga na kofinge te. Omoni nde bobandaki bosukana kaka bino mibale kuna, eloko nde ezolakisa camarade nanga alingi yo, oboyaki. Soki amekaki yo Dubai, soki mpe ndenge nini okoyeba yaya. Faites attention na eloko bayaka koyebi soki oyo nalingi te camarade wana na kosambwisa. Keba na mwasi no wana, yo moto okosimba touche ya malamu ya mingi ezalaka verité te, ezalaka ya moko moko. Parce que sikoyo yo olobi olingi te, bongo nimero ya mobali wana eza na kati ya telefone ndenge nini? Ebelebela te, tokolia bongo lalalulala. Pascaline Ponde yana Jenny Ponde na Grace Ponde, Francine Ponde na Babu Ponde, famille Ponderez. Tala ndenge ekendaka, ata oboyi ndenge nini otikali nango. Omoni ndenge masolo ekendaka, ata olobi ti lelo mwana mwasi aza kote ba mama bitumba yaya, ata bokatani mabele, abina, abina, atuni ye, atuni fie yo andeko na nga, o mobali nga aza mwana mama na bino. Tala réponse opesi moninga. Nga mpe nalobi yo lokola yo mpe baboyi yo mpe kende no kuna ozwa mpe moninga bofandi te mpo oyeba makambo mosusu. Yo mama azo envie yo ndenge ozolata yaya. Ba couple ba misusu ayebi kolata te, mais yo kaka mwasi, yo soki olataka kaka kitoko okomona kaka moto akoma yango. Alobi kolingaka te moto anvi yango pamba. Nga soki omeki eloko wana na koteleme ngabi eleka te. O eloko nyonso na kolataka kotuna nga yaya. Soki bobandi ndenge wana, mabe elingi ebanda kokota. Soki boza na camarade, ka camarade anviyaka yo yaya, aomemeloli problème. Nakaboli bino te yaya, botala mingi kaka. Soki osomeli ko camarade wana anviyaka kaka, olakisaki esika na osombi, komema te, bokoma bambanda. Nayebisa solo, moto akokomisa mbanda ye kaka ako eloko ya kokaba ndenge ezalaka elengi, eloko ya koyiba sikoyo ekomi ya solo. Ako mobali mpe aza kitoko, amonaka nanga nde mbongo. E mwana mwasi na kufi ye fie na bomi libala ne mpo na fi wana nani mwana mwasi na ba, ba, problème na mobali ye kuna, problème na mobali basali diomba moko moninga kebo ye kuna atuli. Oyaka oyebisa makambo mpa mobali na yo, sikoyo moninga azwi libala ti oyo nakoki ofunde pa anviyaka libala na bino, oyebaka te. Yo ozokende koyebisa bango kuna, yebi motema na ye, nzoka anviyaka mwasi na yo. Sikoyo ye wana mwasi akomi ye kuna abomi libala, azwi mwasi na yo, mwasi wana sikoyo ye mpe zwa ebosalaka échange, changement de fréquence ya malamu eza sute na mboka oyo. Malamu eza eke tokende tokima na eglize ndenge moko, ozonga na mokili ndenge moko. Omona paster mosusu, omona kaka ntango kaka mwasi no, omona kaka akoluka kaka raison moko boye, abete eloko moko boye mpo yo yaka so eglize te, mwasi na tikala ebanda obimaka mwasi yo sofanda mobali combien de time obandi omona ye malamu. Zala mayele parce que mwasi mobali no akoluka ye eloko moko abeta bino to likama mariage eh? Boyo ozofanda kaka boya aponisaka eloko te. Zala mayele mama, banda wana wana keba okotika libala. Papa soki olingi okende eglise, kendaka na mama na mwasi na oyo te. Mwasi wana keba biloko mosusu ye moko okosamba, okosimba touche. Malamu eza nango suku ya kote nyonso, malamu eza te kote nyonso, eloko eza te. Sikoyo ye wana mwana mama ozangi libala na biyokayoka na bikendakenda kotunatuna eh, anko mboka eza mboka moko, mboka moko eza le prix, surtout Paris eh, Paris mama na ngai, Paris Kinshasa te eh, mutu nyonso azotala yo kaka visolo, mutu nyonso aza kaka misu paipa okasa mwinda masuwa, eloko etikala bota bina file eh, leki na ngai wana ige bina file, leki na ngai motema ye wana Mutu nyonso alingi atia kaka bina file, mutu nyonso azo oh, ozomona kaka mwasi azotambola ta mobali ota mibali, bato nyonso kaka misu paipai. Kuta ezalaka su te likambo nalinga, olobi kaka tolingana eza su te ee te. Soki aza faible ake na ye. Papa zala mayele. Mama azala mpe mayele. Basi ya malamu mpe baza na bango, mibala malamu mpe baza, mais toa mingi te. Sur 10 tokozaka 1%. Ebele ebele te tokolia bongo. Lala lulala. Fabricas métier noir. Camarade ya motema ya depuis Kipomba. Hey. Papi Mosengo, mobala ba problème, suka molai ekendaka bongo. Oyo atie tembe mingi lelo botikala mpe bino moko bino moko parce que bolekaki teti. Yo oza na problème mwasi na mobali na yo nani okobetela camarade wana kuna po ani eloko nini ezolakisa ye ya mosu azopesa conseil azotsolo na sa conseil e ye aza koloba mpo nga nasala nini. Yo ozomona vraiment mobali mpo monaka basi mosu ya mayele ye ndenge nini aza na nimero ya mobali na yo, yo oza na nimero ya mobali nete ndenge nini omoni eloko yango ye aza na nimero ya mobali na, ya nani ya mobali na yo ya ye me yo oza na yo oza na nimero ya mobali ya ye te mpo omona kikope ezalaki obi mibali mosusu mpe ya zoba ya zobeti bazali surtout biso bamibali oyo tolataka manete toza mama tope mayele ekendaka na manete babanda okasa biso basava mayele nzoka tozalaka bato kota baescro tozali kota baescro kota koteka bamapanga bato biso bato ya manete to les prix Tolela mpe tokokaka makambo mosusu te, mais escro kota makambo omona moto mosusu azolobelo makambo malili escro bata manete mpe lisusu wana bata manete biso bato tolata manete oyo escro toya ebele. Yo ndenge nini bazoloba nobo yo oza na mutu overifiaka mwasi malamu te. Butu malamu.